Na kombwa tata mo na pe tata mo limo centre bino batu bozo kolanda biso to pesi bino mote to koti na banda kuna bino yango to zimalo ba boye kolo Yesu aloba ke na tata simo kimbao usala ya tata za kolala la musa bango yango Tata Simo Kimbangu, abandake misala na ye le 6 avril 1921, nde abandake misala na ye. Le lo tozo koloba, 2021, santa ya lingomba. We zalike, tomi pesa mingi, na misala oyu ya Tata Simo Kimbangu. Ba papa bazaki na biso bango misatu. Papa Kisolo Kele, Papa Dialungana, Papa Diangenda Kuntima, Batikala Kikoloba Nabiso to Tonga Yelu Selemi. Tomi Pesa na misala wana ya kotonga Yelu Selemi. Moya lelo kola sante yikuki, Loki toto kosala makasi, to panza sangu ya tatasi mokimbangu ya mokilmo bimba. Kambo wana tukuki kobosa na yangote, po ba papa baloba kinabiso, Bolingo mibeko misala makasi ndeyi na lokito de yango tosengi na mutu nyonso bobosa na Yerusalemi te tofongola nzela ya botongi makasi ya Yerusalemi esila yango nde tozaki nangu tosilisi boye na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen Lo quito lo canal.